forte mobilisation pour la que bazali ensemble baso partager vision à chef de l'État pour na koloba que makambo to ba propos bazo komisa na capitale eza oyo ezali sur terrain te. Biso to kanisa ki mokonzi mboka koyamba matin biso to kanisa ki loka bakatangie bazolo ba 2023 Kabila président basali ba fiche ba polo ba ni déjà a moyen ezate tout ça qui na moi kobanga kasi nzamba atali sur le contraire. Mbote na bido wande kolandi partout ça kolanda biso na tindika télévision la chaîne idéale oyo na kabino ba actualité na tango oyo esengeli nde na baka toujours kimia eranie partout na mabota na bino bande ko balandi mokolo ya lelo tokopesa bino compte rendu par rapport ya descente ya mokonzi ya mboka son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akitaki bongo na Katanga pona forum oya pe entre bakatangi na bakasa ndenge nini elekanaki likozwa yango na ba detail ya analyse na biso ya mokolo ya lelo pe lisusu tokoyebisa bino makambo ezoleka na Congo central 23 candidature na poste ya candidat gouverneur kasi mingi présence ya Diomi Ndongala na mwana ntieni ndeze kopesa mwako banga mingi pe lisusu tokofanda penza na analyse na biso ya mokolo ya lelo sur dépôt en tout cas il y a loi to dépôt il y a demande d'explication na mwana mboka Jackson OC Oyo a déposé qui kuna na Assemblée nationale pour na kosenga na Gilles Alingete a ko répondre par rapport ya ba propos na ye Oyo abimisa ki wapikani na mikili ya États-Unis aya mamaki palobaki que RDC ezali na guerre te. Kasi yango de mama na likambo na biso na analyse ya mokolo ya lelo kasi plusieurs vidéos ekolandama na maloba na biso pamba te tolobaki tozosala kaka mosala pamba te tozoyela bino ba vidéo po elakisa ndenge nini makambo tozoloba ezali appuyé na ba vidéo. Encore une fois de plus mbote na bino et grand merci à mon boss Rifin Kisombe mona papi Kelly bango nde makambo de nazangaka te koloba bande ko balandi na utu kobisa bino tout à l'heure que mokonzi ya mboka akitaki na mabele ya Katanga tombe oyo wapi telefone na ngelengaki epanza na bato kopenga koloba tuka Faci yonde tala mama meta boloba te Faci akiti na Katanga tombe ba video. Donc merci na bino elakisi ki bolandaka tindika télévision ndenge botindelaki ngai multitude ya ba video kasi sengeli koyeba ke YouTube azalaka ba condition na ya pesaka bokozwa image na chaîne mosusu kasi epa na biso ekoleka te biso osengeli ozala présent ofilme na telefone na yo na ndenge ya kolala boye telefone ezalaka tout droit mpe otindeli biso wana nde ezali recevable awa na tindika kasi mokonzi ya mboka asangisaki ayambamaki tout d'abord na Kembangu tomonaki gouverneur azalaki wana présent tomonaki ba madame ndenge na ndenge tomonaki présence ya ba chef coutumier tomonaki ba tukilikili bazalaki wana mpona sisa koyamba mokonzi ya mboka akitaki na butu kasi une forte mobilisation kolakisa que bazali ensemble baso partager vision ya chef de l'État mpona koloba que makambo to ba propos bazo komisa na capitale eza oyo ezali sur terrain te. Biso to kanisaki mokonzi mboka koyamba matin biso to kanisa kiloko bakatangie bazolo ba 2023 Kabila président basali ba fiche ba polo ba ni déjà a moyen ezate tout ça qui na moi kobanga kasi nzamba atali sur le contraire. Katanga tombe bande kunanga na zoyebisa bino mokonzi mboka ya mamaki avec impact na idéologie na nenga ko sarante ka nde tolobaka
na yango ayambaki gouverneur chef coutumier bato aner chargé ya mission soki nini wana spécial. Donc bazalaki tellement ebele bavandi autour d'une même table mpona kosola mpona kobimisa barésolution sur makambo ezoleka kuna na Katanga. Kasi na suka na yango lokola tata ya ekolo, tata motema malamu, tata ya boboto alobi esengeli bango nyonso bayekola kovanda na bomoko pamba te bazali papa bandeko ya papa bomoko. Alobi esengeli na bango bazala uni na cohésion nationale, babosana te ke biso nyonso tozali ba membre effectif ya République démocratique du Congo. Donc en général asengi na bango batika ba tribal wana, batika kokabwana, batika kobomana, donc basangana bafanda lokola moto moko po kokabwana nde bengaka zabulu. Ba question nyonso wana oyo alobi oyo azongi, kasi na suka na yango mokonzi ya mboka boye kotiani bapipi na mungwa alobi esengeli bavanda na kimia, climat de paix et cohésion nationale. Elekana kitoko wapi kasi azongaki deja esengelaki akende Zambie ye nani mokonzi ya mboka, kasi tokoyeba suite yango soki akenda kupa na ba émission na biso ekoya na mikolo oyo ezopusana. Tika na souhaiter bino nyonso bon début de week-end pour le lot déjà vendredi na mabote na bino boza ebele ya kolanda ba émission na biso, kasi bobosanaka te ko partager ko aimer pe kosala ba suggestion na ba numéro na biso ezali affiché na ba ya écran, tokozanga te ko répondre na ba suggestion na bino. Napesaka ba grande ligne de l'information po awa musala na biso kotalisa bino mainini ezoleka na capitale. Eza te ke bamedia loko ozolakisa makambo mosusu, biso mpe awa na YouTube tozoloba makambo mosusu te. Tozwaka sujet moko nde tofandaka makasi mpona koyebisa bino, tokosala analyse mwa décryptage sur actualité yango, kasi tolingaka kopesa bino mingi ba grande ligne mpona koyebisa bino makambo ezoleka. Eza te makambo ezoleka awa bino boyebi te, bino mpe bozana ya bino kuna biso atoyebi te. Yango omoni ntango nyonso napesaka ba grande ligne mpo boyeba nini ezali koleka awa na capitale mpe partout d'ailleurs na République démocratique du Congo. André Mbata avandaki to afandi deja na poste ya Jean-Marc Kabund, bango mibale ba candidat ya UDPS. Poste wana toyebi sono soki ezalaki réservé na bandeko ya parti présidentiel UDPS nde tobengaka yango. Wapikani mwana mboka Jean-Marc Kabund adeposaki démission na ye par rapport à makambo elekanaki po tozonga lisusu nsima te, kasi André Mbata azalaki candidat unique na poste wana oyo batindaki na UDPS. Na yango quelques députés basangaki maloba te, balekaki na micro mpona koféliciter initiative ya parti UDPS na kotia professeur na esika wana po tokozwa éclairage mingi par rapport à makambo etali constitution. Po tobosana te le professeur azali constitutionniste, bazali mibale bazali parmi wana ekopesa pe lumière wana bakoluka ko ratifier oto modifier article 5 kingani oto sala boye ye lokola aza ko maîtriser makambo yango malamu, akoyeba pe kopesa éclairage pe kobimisa makambo mabe. Wapikani basinyaka toujours ba mention ke to ratifier to balusa boye to zonga boye asa lokola liso na biso na Assemblée nationale pour na ko faire interpréter biso makambo wana député Prosper Bukasa ne alekaki na micro kuna na Assemblée nationale pour ko allouer ba initiative ya parti ndenge batindi André Mbata. Bandeko balandi tozokoba toujours na masolo na biso ya mokolo ya lelo, tika na yebisa bino Congo ya lelo na Congo ya lobi ekozala ndenge moko te. Na bandeli kaka ba propos oyo inspecteur ya IGF à la personne de Gilles Alingeta alobaki mpona pesi déjà raison. Congo ya lelo na Congo ya lobi ekozala ndenge moko te. Bandeko balandi bozwa image oyo tozali bel et bien na ville province de Kinshasa
précisément na mboka babengaka kolokitezo nayebi ke bamisusu mbala liboso bayoka kombo wana kasi courant bamona yango te grâce au président de la république mpe baagent na ye lelo bazwi cabine oyo ekoalimenter bango na courant ya mboka na biso po biso nde topesaka bamisusu courant kasi baprovince na biso bavillage na biso mosusu akati ezalaka na courant te mbala oyo base décide batiela bango lumière tolanda image oyo epuis tozonga mpona kocontinue analyse na biso c'est parti. Voilà batata bamama ndeko toza wana kati ya Kolokidezo, c'est l'arrivée du transformateur comme promis balobi chose promis chose réalisée transforme la Kolokidezo eye c'est compliqué à faire peki malobeza nini Kolokidezo tombé réalisant Fati Béton to réaliser petit courant mbongo esalema bapekisa bango courant bapriva bango courant na politique ya Kabila ya mutona mabe. Ah oui, tout Fati. Voilà, observez l'honorable Mayeto Bamatisie Gouna Natipoi. Mayeto soulevé, Mayeto en honneur, le président Mayeto en honneur, le soldat de Fati Béton. Ah oui, oui, président Guillaume Banini parce que emporté un peu par la joie. Un projet, village Ezana, 20 000 habitants, plus de 20 000 habitants, Fati auto-réalisé, Ezana agglomération, Fati auto-réalisé à Fati Bango Courant, et bon, le pilon n'est les gars Bango de Courant, les gars Bango Nicolo. Fati a saisi le snell à Mungongo, à la vie des peuples, la main, la balle, le secteur, les peuples d'abord, les peuples face à la électricité, les peuples bénéficiaires, projet à les peuples d'abord à Fati, Fati a l'électrification. Donc, nous sommes dans la Fati dans quelques minutes, à réaliser tout, dans la population, vraiment. Ah oui, Kikina Kalumwendeko, Courant, Nsasiki, voilà les courants qui commencent à Nsasiki. Matondo, Tata Fati Béton. Oh là là, une démonstration de force. Observez comment il exprime sa joie. C'est terrible ce monsieur. La voix du peuple. Ah oui, ah oui. Oui, Olobini, c'est mon nini. Sentiment. Ah oui. Voilà, papa, tomoni yope on a kati ya full. Est-ce que oriko ebisa biso nanu na ebandeli ezanini? En tout cas, tozana esengo makasi pona eloko tomoni. Depuis papa na biso mususu bakufi ama kale komona eloko. Mais la génération na biso ko ya Fati Béton, tomona mo esengo. Bolandi ensemble elongo na ngai. Lonene kani bandeko bazali na esengo komona pour une première bazui eloko ekopesa lotiliki na village na bango makambo ya boye ezosenga elobama baopoza baza wapi boye kolobaka o mbandaka aéroport eza te o pour ezaka te na bandudu o boye na boye awa déjà na mbandaka je vous informe babiso ya Transco ekei déjà kuna mpona ntina kosunga population ya mbandaka kosevage na ba village ya pembeni pe transport na kati ya mbandaka ville province wapi Transco toyebi yango kaka na capitale kasi mbandaka ezali mpe dote na bamituka oyo banda kosunga bandeko na biso base déplacer na nkombo ya Transco ezalaki liboso esprit de mort esprit de vie Transco kasi Transco mpe ekepuna tosepeli na initiative oyo nde bomoni bayimboka nde tobengaka bango banamboka basepeli oyo wapi komona lolenge ekani mikolo ekoya bakozala na lotiliki kasi tobeta nanu mwasi ete likambo ya 145 territoire jusque là tozoyeba te soki ezosalama to ezosalema te mokonzi ya mboka asi apesaki coup de pouce go deja epesamaki me tozoyeba te soki likambo yango tokomi wapi aménagement ya 145 territoire tozoyoka même pas likambo na yango eloko moko te kasi na elikya tokoyebi ke tokoyoka suite soki
Un grand merci à papa Jean-Louis depuis Londres, le professeur Jean-Marc Mantafouadi. Naebi que au botama na mois de mai basue kozanga te. Tozo continuer na ba analyse na biso ya mokolo ya lelo bandeko balandi. Tomonaki Premier ministre atambolaki na journaliste moko de la place po totanga kombo te tozosala publicité. Kasi ba communicateur bazalaki na kanda makasi boyebi babimaki na baitando mpona kolakisa mécontentement na bango na likambo yango. Kasi ndeko na biso wana na kokende na ye to na kozonga na ye nayebi te comment situer la vidéo atindelaki ba vidéo kolakisa ndenge nini mboka eza kitoko te. Or biso na kati esengeli tobombaka pe image ya mboka na biso. Bien sûr Congo eza salité na bombela bino te, mais esengeli te ke toke libanda ya mboka ubie toyebisa na bato oyebi epa na biso ezalaka salité te. Toyebi deja ka salité tozobundabunda ndenge nini ya kokomisa yango peto wapi kani Gentini Ngobila Mbaka le gouverneur de la ville province de Kinshasa musala yemonanaka te. Tozoyeba te Kimbo peto yango ezalaka kaka ya ba mwasi ya TGV wifi to Kimbo peto yango ezalaka na bato moko bopesa bambongo balobelaka yo na ba TV. Toyebi te communication Kimbo peto ça ne tient pas kintoko ekosomba bouteille ya plastique. Merci na initiative wana. Mais Kinshasa ezalaka kitoko te. Kinshasa la bembule beta Gombe okoleka te. Entrée ifasiko koleka te. RTNCD mwa eza te. Pona kotanga kaka wana bongo so bitotanga bakomi mususu eza pasi pe mawa. Kasi asali video kolakisa ndenge nini ma etondaka na aéroport international de Kinshasa. Tobimisi image pona ko interpeller bakonzi ya RVA batala na likambo. Ingénieur Rabi Matondo balancer biso na image oyo et puis tozonga pona ko continuer analyse na biso c'est parti. Là, je suis à l'aéroport international d'Enji, aéroport de Kinshasa. Ici, on est au parking officiel. Je parle bien du parking officiel. Donc, tous les officiels de ce pays, quand ils arrivent, c'est par ici qu'ils entrent pour prendre leur avion. Regardez le parking là. Il a plu ce matin. Il n'y a pas un seul endroit pour mettre le pied. Au parking officiel de l'aéroport international d'Enji. Oh là là. Ça là, quand on va parler, on va dire oh. Mon pays mérite mieux que ce qui se passe actuellement. Sincèrement, regardez les amis. Je suis à l'aéroport international d'Enji, aéroport de Kinshasa. Inondé comme ça là, au parking officiel. Voilà, Bolandi, à vous de juger. Pe bakonzi bobongisa. Pourtant makambo ezobima, ezopesa pena soni, eza pena kitoko. Bobongisa aéroport c'est siki ya marabato ebele. Donc parking est comme dans un niveau wana ezopesa penza kitoko te. C'est aussi une façon ya ko communiquer na bakonzi, mais tokanisi que façon de faire wana ndenge vidéo wana etamboli eza penza kitoko. Nam to komi na mama ya likambo na biso ya mokolo ya lelo te wana azopesa bino kaka quelques points ya actualité oyo ezali awa koleka na bino kati moi surtout tozali na fin de la semaine ba mingi bazoki tenter ya kolanda ba vidéo mosusu kasi mokolo ya lelo tozomeka mpe koleka kobalaye po tokota na sujet na biso ya mokolo ya lelo. Nayebisaki bino mpe lisusu augmentation ya salaire ya basoda esi esalemaki de 30%, 40% na mikolo koya ainsi de suite. Kasi nde nazoyebisa bino boye basoda bakendaki deja kozwa mbongo na bango. Bamisusu bavandi tina mabele mpona kolakisa esengo nini baza na yango kozwa mbongo ya motoki na bango et puis na banque bakati ata 100 francs te. Botala neti ndeko policier oyo ndenge azali na esengo ndenge azwi mbongo na ye grâce ya bainitiative ya mokonzi ya mboka plutôt zonga mpona kokota na vif sujet na biso ya mokolo ya lelo. C'est parti. Mokonzi bonelo bena na se brigadier oyo facha za mabe
kengele mbongele kebele ayi yo mboka nino nzambe tu batata bandeko balandi esengo mingi, un grand merci à la première dame Maman Denise Nyakero ndenge azali pe na tourner na ye na cadre ko soutenir kaka ba action ya mokonzi ya mboka kaka lezalaka ya mikolo yoko ya tokolobela yango kasi tokoti na mama ya likambo na biso ya mokolo ya lelo bolandaki ensemble elongo nanga ndenge kani mwana mboka alingeti na forum esalamaki na États-Unis alobaki na bato nyonso pe na mongongo makasi Congo ya lelo eza Congo moko te kozala pe 3 ans seke makambo bien kozala pe abakisaki Congo ezali na guerre te sauf que ba groupes armés nde basala mwa makambo mike mais guerre na Congo ezali te tosengana na ingénieur abia balancer biso et puis tozonga mpona kobeta lisolo nini toyeli bino mokolo ya lelo. Soyez-en rassurés. Be assured. Nous n'avons pas la guerre au Congo. We're not during the war in the Congo. Nous voyons la guerre à la télévision. We watch war on TV. Nous sommes à Lubumbashi, à Kinshasa, à Mbandaka, dans les grandes villes. Nous n'avions jamais vu la guerre au Congo. You can be in Lubumbashi, in Kinshasa, or any big cities in the Congo, and we've never seen war. Donc c'est une situation à plus de 2000 km des institutions. So it's a situation that is happening really far from all the big institutions. Dans des zones isolées. In some isolated zones qui sont riches en minerais en or that are really rich in gold, et qu'il y a des groupes terroristes, des groupes armés qui opèrent pour exploiter illégalement les minerais. And we have some terrorists always there trying to steal and work on the illegally. Et on actuellement, and right now, le président de la République, the president of the et country, le gouvernement de la République, and all his teams se sont investis depuis plusieurs années, depuis près de 3 ans, fortement, are really invested since about 3 years pour réduire cette situation d'insécurité. to work and stop that Et unsafety. nous réalisons des progrès énormes. And so far, we've seen the fruit of all the works. Même ceux qui vivent à Goma, Even the people living in Goma, à près de 600 km de là où il y a l'insécurité, in about 600 kilometers from where ils the sont war en is, totale sécurité. they're really in safety and peace. Je voudrais donc que vous puissiez comprendre I would like you guys to understand qu'il fait safe de venir investir au Congo. Il n'y a pas de guerre, il n'y a pas d'insécurité. Olandi elongo na nga te muna lobi yango inspecteur général ya finance na lobi yango kasi ndeko na biso Jackson Ose kombo na ye nayebi te eza aussi Ose kombo na ye Jackson Ose nde akendaki kodepose motion na ye mpona koloba esengeli baconvoke ye par rapport ya badire na ye alobi wana afingi ba peuple congolais azoko se moquer na biso Congo ezaka na guerre ça fait déjà 60 ans oyo mboka Congo eza na guerre 1 million de Congolais bakufi na est Nord Kivu Sud Kivu bakodeko ba M23 banani donc asakani na biso aloba Congo eza na guerre te ndenge nini alobi akokoloba akomi pe ake kotika alobi MONUSCO na Congo ezosala nini soki Congo eza na guerre te baorganisation nyonso ya lutte contre la faim la famine la nini eza ebele ba FAO banini ekosala nini na mboka na biso soki guerre eza te alobi lisusu ono alingi te aza na effrater mpona koluka mbongo na mokolo bapesa balobi de tous les mots akomi ake kodepose. Est-ce que ndeko na biso Jackson aza na raison par rapport ya situation ezoleka na mboka na biso to ndeko Jackson aza na tort? Kasi bandeko kilikili basalaki bareaction na bango bapesi ye raison bamisu bapesi ye tort kasi biso na mokolo ya lelo tokopesa ye tort. Mpona nini nalobi likambo yango tozonga nano mwa moke
bino botanga koleka biso bino bofandaka na mboka bapaya nayebi te eloko nini babengi guerre mpo ngai eloko nazoyeba guerre ya 40-45 nazala mwa moke nayebi na nga te so eleka ndeni me nayebi ozoleka mikolo guerre ya Ukraine na Russie nayebi eloko nini babengi guerre sikoyo biso toza na guerre totuna nanu motuna tozobunda na mboka nini po ezalaka oyo bakode bauti na Rwanda oyo bauti na Burundi oyo bauti soki Kigali oyo bauti boye meto batunaki président Rwanda wanganeke batunanga te boye bajijaki mpe bato basalaka mobulu na este bautaki Rwanda bajijaki bango bamonaki ke baba bato ya Rwanda te toyebi te lebie bamilisi bakutaka mpe Rwanda mais ezali bapetit groupes armés nde bayaka koseme trouble awa na mboka na biso mais eza guerre te toluka na définition ya guerre vraiment ndenge ezalaka toyebi na biso même na assemblée nationale wana y a des gens, y a des politiciens batambusaka mbongo ayo keka na pétition na kotisa motion wana tokosoutenir toboma bango oboye na bo tobosana te IGF ezali structure oyo ezo appartenir na présidence de la République ntango Jackson akie déjà kodépose c'est que indirectement ozo akise présidence de la République ntango nyonso mokonzi ya mboka akendaka mpona ntina koloba bainvestisseur mpe koluka baya na mboka oyo mpona kosalaki mboka na biso ekende liboso mais eza na bato balekaki ntina TV5 Monde koloba bakosala nyonso mpo bainvestisseur baya na Congo te na bajackson na kati est-ce que RDC eza na guerre bombardement eza kote nini oyo babomi este mwimba buu kasai buu oyo biso mpe tozongi eza wapi toyebi ke ndi na uti koloba ngo nazorepete bagroupes armés ya barebele nde bayaka koatake biso nayebi te bato nyonso oyo bazalaka na assemblée nationale nayebi te soki tokokanisa ndenge moko soki toza kokanisa ndenge moko te ezali analyse yo mpe na ndako okoki kosala mpe analyse otindeli biso anga na moni boye nga na moni osali mpe video tokotiela yo mais nous pensons que toza na guerre te toza na besoin plutôt ya bainvestisseur mpo baya koinvestir na mboka na biso mpo mboka esepanouir tomoni Afrique du Sud esepanouisa ndenge nini mboka wana mindele bavanda mingi nde batombola basalaki ko mabo bato mpe toolula motu wana Congo bayebisa ekende Afrique du Sud amona opoto biloko mosusu tosomba na moins cher na Angola toyebi te basalani mpo babiloko wana ekoma mwasi ekotaka kota mais bainvestisseur bazali utile mpona épanouissement ya mboka mpo soki lelo oyo alobaki ke oui la RDC est en guerre c'est que atrahi mokonzi ya mboka ntango nyonso mokonzi ya mboka akendaka mpona koluka bolamu ya bapeuple congolais atikala koloba te ke toza na guerre mais yo kaka boye oye lokoza organe to structure moko ezali sous-traitant to ozali na attaché na présidence oya koloba na bainvestisseur que oui toza na guerre au moins to contredire maloba mokonzi ya mboka donc okosala ngo te topesi mpe raison mboka na biso eza na guerre te eza kaka bagroupes armés nde bazwaka kotia mbutu mais kala mingi te ezosila tomonaki bavideo esi etamboli FARDC ekoti ntina place bakodeko ba M23 babatamaka basala lidusu monene lokola tinel na se ya mabele babombaka baarmement na bango babotolaki bango likambo ya guerre ya este mikolo koye kosila alingi ete aza mwana moke te azali mpe politicien azali mpe moto azokontrole makambo etali baministère bamakambo nyonso baentreprise kasi akokobima libanda te mpo adétruire image ya mboka topesi ye raison koloba ke mboka na biso ya na guerre te eza nango so totali bien même bapoliticien wana assemblée nationale na sénat bango nde barenforçaka bagroupe bamilisa na mike mpo so tokangi totiaka loboko biso nyonso tokangi bango toboma bango mais esengeli bazala na bango kaka mpo elakisaki FARDC obunda
Nengo na lobby que Pierre Esadi na République démocratique. Oh, bato bazo kufa wana ba milice. Nde bazo boma bango. Po balakisa na capitale au moins to taki déjà village Kingani. To 4 wa mtu. Bato ba okata mitu wana yango baliaka na bango pe bamelaka na bango. Bayebani. Papa Kingani na butu yona milice Kodeko M23. Ona likamwa M23 oyo ezaki na bazala déjà cité na likamwa M23. Mais na kamora neni ni président Mbosso zo bimisa bango te bakanga bango kamba moko. Justice est indépendante. Pour livrer bango. Seulement mon candidat bango za auto tanga kombo. Pour livrer ye. Donc coup de chapeau à Gilles Alingete na wa propos olobi kitoko. Kolanda bango te toyebi déjà balobaki yango. Tango leki na TV5 Monde olobi likama bongo. C'est que na mikolo ya futur proche to na avenir oko sala ke ba investisseur ba yate yango yo to moni na Jackson complicité. Pardon le miso bandoki baza na Assemblée nationale ebele. C'est ko benga na bango na yango kutu ndenge balobaki ba bando ko signer présence ba o ba yaka ko siéger na ba yaka ko siéger te. Ezali déjà malamu. Tant soupe de Jackson ayaka na eko siéger te. Comment on a bien que ça va le venir peuple? Oui, peuple a souffert, peuple a liati, peuple a salabo, mais peuple a osala malam ndenge ni ceux qui m'investissent ba yeti. Mais ba soigner image ya mboka. Là où tu connais Sabino guerre exacte ba groupe rebelle ne ba osala rage kuna este na biso. Faire décider des autres tchaka bon maboko bien sûr. Ezaka te bakangi bango nyonso to ki koleleki 9 morts mais qui tipo ça qui boso ba 100 ba 50 ba 70 to comme na ba 9 morts to zo luwa ngote pamba te ata congolais moko soka kufiza passe ata bébé congolais so akufiza ka passe mais faire des ça ça na makasi na ye po akanga ba biloko na nyonso miki bazocha mbutu pona ko chasser ba investisseurs ba yaki na ngo to zo senga na bakonzi kuna na Assemblée nationale moso eleka nango te poza non fondé babengisa Gilles Alingete eza lokwa boye sa président de la République ya ko samba nengo kina ko luka ba investisseur ba ebiso vanda bo solo na ba groupes armés wana nyo yo boyo kimi na yo fanda o yebisa so kima ki pona ni te quand même un peu de respect to pesier faute ndeko Jackson aussi. Donc, Luka na lo monsieur maramba lo beze belé mamukuna Assemblée nationale comme la monsieur ze belé. Bino bozaka wana baba kisela bino ba transport futa bino 2 mois de surprise wa futa bino bo awa ebole koti. Na moni jusque là na mutu te ayena mozono lokola ma salité zo bima na pompe puis régie des eaux traité ma bien te to convoquer déjà régie des eaux et puis ça so poani. Na moni yangote. Mais les camons boye, ça pour la bénéfice pour la biston investisseur ya, to zala bien, yo zongo alobe bon point. Oui, ba kongo ba kufi tango nyoso to le laka na ba este wana ba de koso ba kufa. Neti ba sali statistique 1 million de Congolais belé. Nana kozana sengo muna de kona. Isa passe mais ça ba groupe armé wana, ba utinda tina bango. Na mikolo koya to mona lelo to mona soute même ba ko za man ki kana to mona monte quand dit to lobaki il devait ce pouvoir opposition ils soute bo mona les opposition exacte wapi bango ba koti kolon ba so la soki nini non événement kasi moko diamboka déjà azo présider réunion moko conseil de sécurité donc azo travailler azo la na bien sûr le kwa kingo na bato ba lo molango qui s'asikazui et le côté donc to lobi na likambo yango isa na ngono événement botika komili ya lela o ba ko bengisa Gilles Alingete o ba ko sala boye o kende kozonga donc bozana kimia to singi na bakonzi monsieur wana elikate bande ko balandi tozalaka ntango nyonso prêt mpona koyeba nini ezoleka na mboka na biso mpo soki toyebi te
eza pasi pe mawa eloko bomaki biso auparavant manque ya communication pe déformation ya information oh kuna na este 200 millions de congolais bakufi donc este mombe kufi nani alobi donc bato moko bayaka na bacoin bakoma kolanda baparlementaire debout bango mpe basali ya bango mpona kodéforme information eza kitoko te bandeko balandi tosuki awa mpona analyse ya biso ya mokolo ya lelo. Un grand merci na nsima ya caméra Rabi Matondo, na montage Rabi Matondo, na réalisation Rabi Matondo. Donc édition ya lelo ezali dédié spécialement na Rabi Matondo na musala kitoko azali kosala. Un grand merci à mon boss Rifin Kisombe elongo na Papi Kelly na bosani bino te bozali ebele Silva de Munza na Irlande na bosani pete professeur Maker Matafwadi na bosani te ba mama na nga kuna na États-Unis na bosani pete Silva Mafuta na Russie ebi ke boa na guerre mais toujours na téléphone pona kotala nini ezoleka na mboka na ye mabela bakoko. Grand merci na bino nyonso. Bon manqué te continuer na biso. Basi gestion na numéro ezali affiché na ba écran toza mobimba pona kosala musala. Pona mokolo lelo tosuki awa tokutani na mikoleko ya pai.